toza banyama te botika ko sakana na biso toko mona ndeko Rafael o pesanga passe na za kolela muta ko betanga na kata biro pona lobi ke greve de la faim nanga na osala ngona kata biro loko la boyi ati ba betinga ba bwakinga libanda na ko continuer greve de la faim nanga awa ndeko Rafael soki chaque jour na balabala wa na ndola la kana pelouza mbule beta nini na ozalawa greve de la faim nanga na osala wa ti le 17 mai soki nzamba osunga na kufate merci na kufite soki na kufi entre temps bozwa message oyo Zangi bato bakolobe la kabiso na biro politique. Bato bakolobe la kabiso esiko bako kabola kaba poste. Tolobi, to sala moi, acte na biso baye bake biso pe, to existaka, to zali, to za koexiste. Na osala mwaka pona ngate, na osala mwaka pona bato nyoso babunda ka oyo, ba mona ke eleka mwaka na misu boye. Même si balobana lopoto ke la révolution ne mange ke ses propres enfants. Mais tant au lié banano, lié banano, lié banano, nyoso ba si, moi, mi balé, mi sa tu ya souka ba tikali. Au lié banano li sous, au tikala yo mwoko. Donc la révolution ne peut pas manger tous ses enfants. Biso to zali awa, o eza mwana biso ba révolutionnaire. Lelo to zali 7 mai. Le 17 mai o eza la, le 17 mai ali boso banda imperium ya pouvoir to zali nango li susute. Mwa ndambu ye teni ya pouvoir o etikali nango. So ki to zali ba blague, to zali ba je, li solo ya révolution 17 mai eko li mwa na mato ya batu, ya ba kongole eko li mwa. La mémoire est vivante, elle doit être entretenue. Bato ba ko entretenir mémoire. Bato wana ifo li sanga na biso e sunga bango. Na dato ya le 17 mai, ngayi, Henri Maji wali fetu. Na zui moka no lelo. Ko banda dimanche na 22h na kota ki a wana sala siège. Na za ko lia te, na za ko mela te, na ko salaka besoin te, na ko subaka te. Na fanditi mukolo liwe ko ela ngai na kokufa ya kokauka na kokufa pona liete na za kokufa sacrifice suprême pona koyebisa bakambia parti na biso ke le 17 mai ekufa te bozwa ta liwa na lokola exemple po bo faire vivre mémoire wana botika ko sakana na biso bato to ko bundela ka Joseph Kabila toza banyama te botika ko sakana na biso toko mona ndeko Rafael o pesanga passe na za kolela muta ko finga ka Joseph Kabila chaque jour or mutwana toye biye azalaki na service a communication ya mokonzi na biso moko ya parti ya munene basali na ba temps ebele a voyage ke ba poto betazini asombi bandaku lelo akomi ko finga na kola ki soba image ni nini ba ekri na internet nanga ko finga Joseph Kabila mais mokonzi wana mwasi na ye azui musala moko boye pona so na tangi place boko ye ba mokonzi yango bazui lisusu kaka mutu wana bazongi si ekuna ko chargé a communication siko bato yo ba journaliste ba kumisa ka Joseph Kabila tangu ba ko fanda na chômage ba ko mona ka ndenge wana motema na bango zo zala ndenge nini batika ko zokisa biso mitema to si to zoki ebele batika kozoki sakabiso mitema tozoki ebele pembeni na bango toyekoli pe toyebi ebele balinga te biso nyonso tokoma banguna to bayini ya bato wana mokili eza koyina Joseph Kabila te bomonde mokili na Joseph Kabila toyeko komprendre banani bazalaki mabe banani babandaki kobebisa bato bazalaki ye moko misala 4 tanga osala musala moko akina bakashe ya misala misusu misala wana kune kufi ezela raye mola osisa musala oyo akio bandela musala musususu republique mombeze la raka moto wana bato wana toyo mona to mona ba comportement na bango ndenge za mabe ata ko baka mayele koleka mokili mo bimba kongo yango ezanga bato mayele pe abwanya kongo yango ezanga bato baki ko kaka bato moko awa pe en tout cas mokonzi ya mboka ya biso ya liboso Joseph Kabila lobaka ke échec na ezalaki po akoki ko changer homme congolais te mais prédécesseur successeur na ye Félix Tshisekedi Tshilombo aye ko pesa ye coup de main alobi nga na ko travailler na bato yo ya sika na makambu ya sika ya coup de main biso na FCC photo saisir coup de main wana to saisir yango ba vie wana pardon ba vie na biso to inana te biso na bino to inana te botika ba comportement wana ba oyo nanu basala na l'état te to sali na parti pendant 10 ans parti koufite bino boke ko sala na l'état ba oyo bo sali na nini bo koki ko mema biso to gagner belection te to yebi pona nini bo gagner ki belection te pona nini to gagner ki te to yebi ba kuba oyo bo sala ki ndeko na bino Ramazani Shadari to yebi
mais to silike li binona nuté to bana ko lobela no mambo sala ka Ramadan Shadari boni bo bandela ngo le souci koyo pardon botika makambuana oyo za biro na biso nyonso papi pungwa na droit rotinda ba voyou te ba ko betanga na kata biro pona lobi ke greve de la fin nanga na osala ngo na kata biro loko la boyi ati ba betinga ba bwakinga libanda na ko continuer greve de la fin nanga awa ndeko Rafael soki chaque jour na balabala na ndola la kana pelouza mbule beta nini na ozalawa grève de la faim nanga na osala wa tile 17 mai soki nzamba osunga na kufate merci na kufite soki na kufi entre temps bozwa message oyo. Merci, c'est infini pour cette édition. Merci, Mwana Mboka. Je pense que, regard, il y a